Liberei. Yonzambe na nguya. Likolo na se egumba me la yo. Yonzambe na nguya. Toi, esprit des morts, quitte cette corps. Toi, esprit des folies, quitte cette corps. Quitte cette corps. Quitte! Sors-le-lui! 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 Yes. Esprit de mort. Munyache. Onyache. Moto. Moto wana etumba yo. Etumba mobimba nayo. Etumba mobimba nayo. Mututi mama kolo epe la moto. Na chemise lati na pantalon yonso moto. Etumba yo. Mututi na makolo. Moto etumba yo. Moto. Moto etumba yo. Moto. Moto etumba yo. Etumba yo. Mobimba na epe la moto. Au nom de Jésus. Libère. Kende au nom de Jésus. Kende, sors de lui. Kende, sois bisagana au Kende. Kende libéra. Kozonga wate. Kende libéra. Yes, Kende. Au nom de Jésus. Na combo na isso. Ouch!